Bienvenue sur Étoiline Inès TV. Si vous êtes encore nouveau ou nouvelle sur notre chaîne, n'hésitez pas à vous abonner massivement, aimer nos vidéos, commenter et partager. Chez Étoiline Inès TV, c'est la qualité, la différence et la vérité. Naomi Lufia Kenda na mobali na ye papa Roger. En tout cas, balinga ka miniature te. Bango penza na miniature, balinga kango ata kutu te, basipila kanango te. Mais na minito yo, bango nde balati miniature abatu. Balati penza miniature abatu po na makambo oyo ezo le kabandeko. Eza ya somo, eza pe ya pasi. Eza vraiment ya pasi mobali na ye na minute yo aza totalement inconsolable po na façon batu bakomi ko traiter bango. Façon batu ba olobela bango. Façon batu ba oluka bango. Et komi ya pasi makasi. Salut salut cher Boutchou, salut cher abonné, salut cher connaissance, salut surtout les amis de Étoiline Inès TV. J'espère que vous allez bien. Quant à moi, je suis bel et bien super bien par la grâce de Dieu. Cher Boutchou, cher abonné et cher connaissance, yalelo vraiment na memeli bino couple kalala. Donc Naomi Lufia Kenda kalala na papa Roger kalala baza moi si na mobali pona ba oyo ba yebaka te. Bango nyonso ba travaille kaka na makambo théâtre. Donc baza ba comédien na comédienne na biso. Donc ba joua kapé ki toko makasi mingi mingi Naomi to mona kayé et pai ya ye moko la patrona belle vie Candy Candy à belle vie à qui d'ailleurs nous saluons en passant. Papa Roger P. Azape Kaka Mwana groupe Simba, Naomi P. Lufia Kenda Azalaka P. Mwana ya groupe Simba. Bandeko makamboza mwa somo kandenge boyebi bisosoki toye toyaka to sala mwa partage to sala mwa analyse to pe sape mwa ba conseil kandenge zalaka toza batu tozala pe besoin na mwa ba conseil tozala pe besoin na mwa partage et sunga kabiso mingi makasi avant to banda mwa émission avant to kota na émission na biso ya lelo kandenge zalaka na système bien no singa na batu o nyonso tout si c'est la toute première fois ya kokota vraiment na chaîne na biso na singa bino bo s'abonner bo commenter bo pesa pe ba suggestion na bino bo pesa pe ba remarque na bino et o sunga biso mingi makasi bo aimer pe vidéo en tout cas to lela ba j'aime na bino mingi makasi bo sala pe partage moko kitoko osunga biso parce que wana penza ndezalaka mwa objectif ya chaîne na biso en tout cas la famille nalinga ki na sala mwa éclaircissement moko pona bandeko oyo baza na ba mwa confusion ba mitieti na ba mwa confusion en tout cas comme na lobakango chaque jour surtout na ba émission nanga mingi na lobakango chaîne oyo eza chaîne abana nzambi. Donc nazalaka awate pona famille libota nazala awate pona aleza bakuku nazala awate pona le pecha love nazala awate pona dinana lova nazala awate pona ba ba makambo tonton bobo manoka te nga nazala mwana nzambi nazala netre bandiko nalinga batu nyonso tu soki makambo eza ya la famille libota na okote lango soki makambo eza ya les abakuku na okote lango soki makambo eza ya pecha love na okote lango donc ba groupe nyonso na okota nazala mwana nzambi chaîne na biso pe eza chaîne ya bana nzambi donc bible elobi na biso bolingo yango bible elobi na biso alors place nyonso na otambola kana makambo oyo bible esengi biso na koya awa pona kosa te te nazan tawana te ya kokosa bandeko parce que nazwi ba commentaire ya bato ebele ba menasanga pona ba message pona ba émission surtout o na sala ki lobby bandeko tozala na bolingo tozala na bolingo surtout bolingo moko ya solo makasi toza bana nzambe place nyonso
biso to tambolaka to lakisaka surtout et encore identité na biso ba internet oyote ki fanatisme oyote et ya ko séparer biso na nzambe te parce que vanité de vanité tout est vanité jour asuka soki okufi nzamba otuna yo na mokili na tinda ki yo okendo sala nini. Non, nga nazaki kuna fan na bando tiaka trouble entre groupe ya les abakuku na groupe ya famille Bota. Nzamba osepela te bandeko. Nzamba osepela te place nyonso to tambola en tout cas to tambola kana vérité na kobanga nzambe na ko iniraka batu ko tiaka batu nyonso to ensemble ke koya ko tia ba division. Eza bien te bandeko. Wana ka mwa message na lingaki lelo vraiment na lancé yango na ebandeli. Ya émission na biso pour que batwe belé baye ba nini elikaka surtout na chaîne na biso. Bandeko makambo eza ya koinda, makambo eza ya kokamwa, makambo eza mwa somo. Tolo bango. Bandeko ebele ya batu lelo bakomi komenase groupe. Couple oyo ya Kalala, couple ya papa Roger Kalala na mwasi na ye. Pourquoi? Je suis sûr que ebele ya batu balanda ki ba vidéo ya groupe Simba. Ya groupe Simba ba vidéo oyo etambola ebele ya batu ba lobaki pona mamse ebele ya batu ba lobaki. Siko na koloba wana mobali ya Naomi Lufyakenda yepe alobaki. Pona ye message openza na kaptaki ezalaki ke ye azaleki ya batunyon soto. Azaleki ya family bota, azaleki ya bapesha love, azaleki ya Liza Bakuko, azaleki ya badina na lova. Yango penza mobali na ya lobaki. Pona Naomi pe alobaki lobaki mwa makambo konserna kaka groupe ya family groupe na bango ya groupe Simba yango makambo moko abande uloba lobaki na ina ndenge ya mabete alobaki penza na ndenge ya mabete mena minito bandeko bakomi ba victime ya makambo onyo sezobima ebele ya batu lelo bakomi ko traiter bango ke baza basongi songi ebele ya batu bako mi ko traiter bango bongo ebele ya batu pe bako mi ko benga bango pona ko menacer bango ki bako beta bango to yebite bandeko ba o ba o benacer bango eza banani bandeko ba makamboyo kandenge na lobaki na emission na biso ya lobby ba makamboyo soki to tire attention te batu bako kufa bandeko. Makambo yo situation ezo kendeka mabe. Situation oyo ezo kendeka mabe pa possible. Koyo kana ezate. Donc mutu nyonso tu azo kota salela baninga ba emission. Mutu nyonso tu azo lukaka matière. Bandeko, na minito yo, nosenga na bandeko nanga nyonso. Ba o nyonso musala na bango ezala ko sambela bandeko to sambela pona ba comédien na biso parce que makamboyo ezo kende mabe aliro makambo ezo kende bandeko ezo kende mabe makasi soki to landi bien ba prédication ya ye moko le pasteur de la foi le jour oyo abengisa ki bango o nyonso mibale mama Sila Bisalu na mama Belvi Kandi selon ba explication ya pasteur de la foi alobaki ke bango mibale baza na problème na moninga te donc baza sans tâche si la lobi ke naza na problème na belvite belvi pe a lobi naza na problème na sila bisalu te mais ba makambo to mona ki fanatisme bandeko ekobomisa ebele ya ba comédien lelo c'est vrai toza ba fan ya intel toza ba fan ya intel mais eloko il faut toyeba toza ba na nzambe. Toza bana nzambe ki fanatisme wana elata bisote. Elata penza bisote. Na couple oyo, balinga akutu miniature te. Bango penza bazalaka batu moko ya ba miniature te ata mukete balinga miniature te. Mena minito balatisa bango miniature pa possible. Batu ebele lelo bakomi ko traiter bango ki baza couple ya songi. Bango nde bazo bimisa makambo nyonso ya Simba bazo kendo panzango. Et surtout pour la démarche ko salema les 30 o bango nde bazo tia ba trouble bango nde bazo bimisa ba secret nyonso ya groupe Simba bango nde boye bandeko ba o ba o menacer couple oyo botika bango bandeko nga na moni eloko ya mabe ba salite. Na moni penza te, na ebite,
mais koyoka mubali ya yanini ya Naomi lufia kenda faso bandoloba azala ki na est simple azala ki na est naître. Pourquoi ba menace bongo? Pourquoi ba menace bongo bandeko? Tozala na bolingo, tozala surtout na bolingo ya makasi. Toyebike eza na ba fan mosusu o ba finga kate. Toza na ba fan mosusu o bazala kaka omona atasuki olobela mama na bango te. Mais omona ka ba message moko ba commentaire moko ya kitoko. En tout cas tozala na mwa bolingo. Tozala na bolingo bandeko, tozala vraiment na bolingo. Biso toyebite nini ko leka le 30 juin. Toyebi na biso te. Wana eza ba secret ya groupe Simba toyebite. Mutu na mutu dans la vie ye pa za kana mwa parole akulewa. Ce qui mutu a lobi eza te ki fo bo ya ko menacer yete. Bo menacer pour na nini bandeko. Botika ko menacer couple yo. Botika ko menacer bango, botika bango. Ebele kutu ya bato ba komi ko loba ke non yango ba loba ka basi ya mabala ko kota na ba réseaux sociaux te. Bandeko eloko il fo bo yeba. Naomi Lufyakenda oyo. Aza comédien na munene abandiki comédien na ele lote abandi yango depuis kala to linga te ba makambo ba social media kokota ngo kaka izalaka bongo omona tala makambo mosusu peut-être akota kate me kozalaka na problème moko bo ifo kaka akota izala mwa bongo donc eza eloko oyo ifo to yeba mais tango tozo ya kokotsa bango na ba miniature to yaka na système a bien mais to yaka na système a ko traiter bango ki bazaba songi songi te. Na moni nanga ki songi songi wana te. Na moni penza yango te ebele ya bato bakomi ko benga bandeko bakomi ko benga na ko benga bakomi ko finga bango bakomi ko trete bango ki songi songi bakomi ko lobela bango mabe makasi ye na mobali na ye. Bandeko, ki fanatisme oyo elata biso te wana izaka rappel nazo rappeler bino. Elata penza biso te. Tozala bana nzambe place nyonso to okendaka. To afishaka vraiment que toza bana nzambe. Toza bana nzambe. Vanité de vanité, tout est vanité. Ba o babanda ba théâtre, ezana ba ebele, ebele ya ba o babanda ba théâtre, lelo ba kufa. Bazala lisusu te. Total ba exemple ya ba mama Solange Mindodo, que son âme d'ailleurs repose en paix. Aza parmi ba tu o penza bazala ki, so ki akoti na scène boyebo sepeli. Toza na batu ebele lelo bakufa batika ba théâtre ebele ya batu bazaki ba fan na bango est-ce que lelo balanda bango ti na ba cimetière non ki fan wana tango ka mutu akufa na ki fan wana isali nini ekufi ezala bongo sikoto zala batu te ke ki fanatisme elata biso te tozala na bolingo ba makamu susu totala ngo na ba angle nyonso soki mutu asali mabe biso toza awa to ya kolobela verite soki mutu sali pe makambo a bien tokoya ko finga ete tokoya penza ko finga ete ezala mwa bongo bango pe ba comédien pe baza pe bongo soki ba monike verite moko boye mutu asali mabe fo ba lobango. Ce qui m'a sali mabe, faut pe ba lobango. Eza ya pasi komona ebele ya batu ba kota pona kofinga papa elombe. To kota nano mwa sije wana to fongola mwa parenthèse. Ebele ya batu ba kota pona kofinga papa elombe. Ezo sala pasi. Et puis batu o ba ofinga papa elombe, eza bana mike. Mike penza, comparativement ya age ya papa elombe. Papa elombe wana a forma ebele ya batu. Wana to lobango papa elombe a forma ebele ya batu lelo soyi tozo lobela Irsine Peshanga to lobela Sila Bisalu to lobela Belvi Kandi bandeko ba onyo somi satu ba uta kuna bazaki forme kuna mutu a forma bango eza papa elombe lelo mutu oyo communauté na biso ifale e respecter kutu mingi makasi ko le katao ngana za la famille libota ngana za bakuku ngana za pechalof mutu oyo lelo ifale lelo communauté na biso e respecter eza papa elombe er mosusu so to moni na omi biloko alobaki to mobali na efa so alobaki to batu mosusu faso balobaki eza bakanda parce que ba yoki ba moni ebele ya batu ba yaki ko finga papa elombe e sali pasi. C'est tout à fait normal. Quand on a un bon na ba famille bandeko, on a camarade na yo, to vazen na yo, to mutu soki nani, ayaka pou, ayako finga papa na yo. Obeta maboko, jamais. Mutu nyonso to alinga na papa na yeti. Mutu nyonso to alinga na para na yeti.
Ata soki yo moko kandi para na yo kindoki. Mais jamais okondi mango soki mutubusu sake kokanga papa na yo kindoki. Ezala bongo. Yango bango ba mosusu basilika. Yango ba mosusu basilika, mais to kondane bango te quand même. Toza na mwa raisonnement moko ya bien. Toza na mwa raisonnement moko ya bien bandeko. Babiloko batu mosusu baloba keza bakanda komona papa oya forma biso soki lelo biso ba bao benga biso ba star c'est grâce à papa oyo parce que asunga ki biso a forma ki biso mais lelo ko ya komona batu mosusu ba kota na ba réseaux sociaux pour na ko salir réputation a papa wana eza ya pasi bandeko alors non senga na bandeko onyo surtout bazo traité couple oyo en tout cas botika bango bandeko botika bango na minute oyo mai esi epanzani eloko to kosenga na batu onyonso ezaka ma mabondeli to sambela pona ba comédien na biso unité ekota yango to sambela to boy division to boy penza division to sambela pona ba comédien na biso nzambe ya lola asunga bango division ekota parce que makambo ezobima chaque jour ezaka na makambo ya sika ezobimaka ba makambo asika ezobimaka bandeko to prier to telemaka na ba prière to priaka nzambe atia penza kimia na makambo oyo alire makambo ezokende mabe makasi to se rappeler surtout na ba prophétie oyo ba pesa ki c'était l'année passée. Ba omona liwa entre ba comédien. Alors ba makambo de Jésus la kisa makambo ebele. Diable alingaka place trouble ezalaka. Yango diable alingaka kokota po asala musala na ye. Alors biso ba fan tozala wana pona kotia kimia. Tozala wana pona kotia ba prière na biso tozala wana pona kosunga surtout ba comédien na biso. Tosunga bango na ndenge nini? Façon na biso ya kokomantaka, façon na biso ya kwajiraka, pe façon na biso ya kosambelaka. Yango façon to kosunga bango. Bande kozaka bongo na komi na mwa suka ya mwa partage na ngai yango na ningati kaka tosala mwa partage sur makambo ezoleka na vie ya couple kalala. En tout cas la famille bo continue toujours ko partager bo tia ba mwa j'aime na bino bo tia ba mwa commentaire na bino e ko sala biso bien makasi meto boy na biso bifinga finga famille.